www.mabogodialogue.com. Mabogoto mona na betanga ite. Mabogoto mwa kangama ne kuluzu na ngai. Me ngai na nute na kangami na pesa pesa ya mabogoto. Ngana yo kima na pembe no pam. Alex ngai. Pe na Alex out. O da baleka baleka. Katier tout, eza la technicien, eza katier futur, aza katier, aza na kis. Et yo komen na chambo e 15 ya suki ne kana 11. Naza na 666. Ta on a bi 666. Ce na kitara na 119. Na bandi na 119 na zoya na yaka mabe. Fidèle internaute, bienvenue dans cette émission Africa Culture sur www.com Congo Dialogue chez Maman Francine Ngembe. Quand des tuyaux s'agabino balobiso sombo kalia kapene pene amboka. Ndenge mona Marlène Odia kandenga misana kotambola bipai biso. Je vous annonce que bientôt là c'est l'arrivée de Ferregola Jésus de Niance ici à Luanda les 4 avril, tous a déjà na Ferregola awa tous zélé maboko ya ko fungwama. On dit encore le 24 avril barbecue de Fabregas balobi métier noir tous a kozélé maboko ya ko fungwama. En plus je vous annonce aujourd'hui c'est l'anniversaire de bébé Belinda au Congo. Joyeux anniversaire à toi bébé Belinda. Moi, na ya maman Christelle Belina. Je vous dis un grand merci encore à maman Francine Ngembe. Moi, ça pembe. Babi na tambula kanga mon côté. Nazana les grands caméramen Christian Tubango. Tarana PCI. Il banze en plus. Balobi Steve, Steve Kalebas de Prix Paris. Babo tenana bi. Lelo penda bozela qui invite na bine mounene. Oyo kabakatir na biso katia loi na de bazako bete. Bino li solo. Ya bango na katia loi na makamouni. Basala ka sotu ya maka fétichère. Ou bien ba travaille ka na ba corps physique na bango. Na kolinga boyo kabango boye baba. Ba idol na bango zani kati na Luanda. Bino mou bozo kumona to bandina. Invité na biso aza mopanzi oyo boye ba kombone nani awuti wapi avanda ka wapi asala kanini une moko boko découvrir ngo sur www.com Congo Dialogue chez maman Francine Ngembe mbote na ya mbote bonio oui bien atwaza pour sa balanda na www.com Congo Dialogue o po anonse biso kombono nani ya ngai kombono nga metu njube fimbo metu njube fimbo tozongi pe susu koto na moni na mpanzi na nga na za susu na kachira mususu wa boye ba iso kia za nani mbote ma mbote mama mbono nani bon ngayi na benga mi na kombo ya Phantom da Cruz donc zande ngayi yo ok tozongi mpanzi ya njube njube lelo na yambiyo na emisyon na nga ya Africa Culture c'est la première fois na yambayo na za vraiment na isengo na moni yo ose un peu trop simple. Ni n'y a pas de salaire ya na banda qui nous apprend normalement le titre roman après na c'est ici ba stage na ngatu ya titre roman na okoma kachuwa banda ngoe ah kaka na kachuwa loin d'abord na mbuka na okoma oui na banda ngoe penda depuis kisasa penda depuis kisasa tu na continue tu na loin d'abord na okoma kuna uzala kana club ni na zai kina club ya tout grand kaki grand kaki et oui tout grand kaki ya maître prince Masota. Bunda déjà na Congo posa déjà titre. Oui, na bunda na Congo na zoa médaille ya tricot roman, ya lite na 600 mambo tout pe na Congo tina na Angola pe na bunda na beta rapeti na Angola. Angola ni mucho si koza na club ni. Na zoa na Super Jacare. Zoa ki na club mucho su de na mona ka na publia na Facebook. Na mucho za na club ni ya yo ou bien batu ou bien yo mo kondo vandi fonda. Oui, club on les a battu. Des clubs où on a zaïkina moderne à Longo. On a comment un club na biso moko ya Super Jacare, na Golf Doge. Vous avez un nombre de combien de personnes à faire ce club? Vous avez un nombre à club ou bien à responsable à club? Responsable à club. Responsable à club, vous avez 5 personnes. Vous avez un combo là-bas? Oui, vous avez fondé Mukilangando. Vous avez na maître Nzube, Fimbo de Fimbo. Vous avez na maître Despe Kibuki. Nous allons mettre Phantom d'Akouz. Nous allons mettre CD Maboko. Djoube, nous avons eu la médaille belle, la titre belle, en Katia Luanda, na Congo, en Katia Luanda, nous avons déjà la bête. Ou bien nous avons la bête. Nous avons la bête. Nous avons la bête. Nous avons gagné la bête. Nous avons gagné la bête. Nous avons gagné la bête. Combien de fois? Nazamu na ro perdre na Luanda awa je kwa na Napoli 3 fois banda na yango la 3 fois ba beta 3 fois ba beta ngate ba gagnant ngai 3 fois ba gagnant 3 fois oui o tengina ba tu ba gagnant
C'est bon, non, ce n'est pas qui est gagné en Angola. La bande premièrement, la bundana style Alaska, la bundana champion Tovada, la bundana Nina Cap, Nina le Poufou, la bundana Bouchon. Trois fois. Champion Trovada, Cap Nina le Poufou, Maître Bouchon. Ça tourne des babetas. Babetas n'a pas gagné. Oui. Moi, on a ma médaille na OPMB, nous on a nos yeux battés sur les ma médaille, ni ni bien ma pièce à bino cap pour pas ces pièces. Ma médaille aux années sur les OPMB, on a gagné là. Oui, on a gagné là pendant. Au côté de l'angle, ma médaille on a combien là? Oui, tout au banda awa. Cette ibang zo ngo vraiment. Tous au monde ma médaille aux années ni. Aux années. Aux années tricot roman, nous on a 2014. 2014, y a mis balai. Yami balé au pesé sous ya tasse da ya zedou tasse zedou premier logar yango ya premier logar nous avons pris la tasse zedou na 2014 troisième hein? Troisième médaille oyo na joué yango na combat ya lutte libre professionnel catch na bundi yango na makela du zombo ouais makela du zombo yango na mapé premier logar quatrième tout moni quatrième Zongo a on a 2018 na bakati to bunde ba uta ki France to bunde na bon ana devine awa ya on a zo ki medaille o ya on gagné la ki ba do ti France yo gagné ba oui fona beta bango ba yo na mabeli na ngai fona beta bango sone na tuna na kati na bino bolingi trop de kati fétichère ma classe surtout na mboka na biso Luanda na États-Unis ni mon kill mon monde entier tout le monde a comment recel na bango ka kati normal mais bino awa na kati ya Luanda même Kishasa bolingi trop fétiché pour cela oui kati obi misa mutu micho proposonsi ngai naza capable de ressa mambo ante ngaza capable ko beta mutu makofi makolo nyonso na beta kambe ya ko kati fétiche wana ça doit ça lango bazali na ngaza technicien na Luanda awa basa baza bazebele tengi ebso na makomuna tous en a fatom da cause Misabatmichopo. Tous en a zombie de Kibambi. Il pas Misabatmichopo. Tous en Bazon, sa robe bimin en Kadibela. Soka bimis, so bon négocié na ya roson, si l'on baron négocié na club na yo, ba yolandae, ba pessimon bongo, a rosan na roson, sa michopo en posant la normale. So bazon qui sont au coufa. N'est-ce qu'on a bien ou quatre fétichés? Yon ba bengi quatre fétichés. Tous on gèle vraiment comme na point moi na photo na mpandi ya ndeko na biso to ya mbeli susu to monye ba coiffure moro boye Christian Tibang coiffure ane comme bank sanga o na mona kati sa mpandi na biso awa balobi ba quartier bazé belé ba quartier baza moi trop na kati ya Luanda il y a des quartiers et des quartiers ne bino mo bolobaka c'est la première fois na ya mbona émission na sur www.com congo dialogue chez maman Francine Ngeme Azako Lando Pinda depuis Belgique. Les noms comme mon abino bakatier, anakatia Luanda, bozo c'est la trop fétichière. Yo pose anakatia idole wana. Si, premièrement, merci beaucoup, maman Marlène. Ce qui question on en répondre yo, est vraiment exact. Parce que, premièrement, Manaza représentant légal, il y a Satan. Ou est-ce que. Il y a Satan. Si. Tant que des choses au loba fétiche. Fétiche ou tarawapi, pas Satan, n'est-ce pas? Donc, yangoana, il y a un coquille au bisao yangoana, n'a pas représentant légal, ou ezaki, n'a moment n'yon surtout n'a pas serviteur naï, ou ezali ki, y'a sang, ou ezali ki y'a sang, et vous salema, n'yon surtout y'a makila, tout. Le Mendoza n'a c'est que sacrifier à ma droite? Si, si, que sacrifier mutu oyo ezaki na moma oyo ezali ke sacrifice sengami ke sacrifice il faut salema il faut sacrifice salema pona koyeba ko améliorer o ezali ba makambo mususu ezaki ya kolala soki sengi sacrifice il faut elamuka il faut rostenga et pesima ça non o wapi ki katia pour mon beau vrai fona ko ton en profondeur hein balobi jure c'est qui wola mote ma Marlène Odia je reste que wola opina simi Marlène Odia na mi tu es alinde yo yo ka vraiment makambo et comme ça Christian Tiban ou ça non o tu ko mambolo ba ki vous a représenté diable o bandela ngono wapi koloba musala oyo ezalaka
et où t'as déjà partir à l'ibumu yaba maman na biso. Maman bote kyo sa kache. Si. Et za don o déjà to zalaka na ou. Tant déjà na bimina mukili boye. Maman Marlène bino bobo taka biso. Tant déjà botinga bo tant déjà na kweyi. Na kweyi ya na système ya ras d'api. Moi na mobali nyonso to soye baboti ya kweyi ya na système ya ras d'api latéral to benga kango. De zo la ki sa déjà ki formation déjà na outi nango e bandi déjà. Comment on comprendra donc et ça en est dans Babylon comme on voit en dingue déjà et là qui ça déjà n'a jamais tout habillé mon mouta bassine donc bassine ouane koya déjà et zola qui ça déjà qui n'a zokende n'a un dingue au banda qui kachir na yo en Angola ou bien à Congo ou bien n'y a pas de peso comme à kachir n'a pas de peso moi guana n'a pas de peso moi sentiment wana yo comme à kachir koko ma kachir et n'a pas de outil koye bisao awa kachir. Pourquoi ma cachère de Bosson et Bandaka? Faut ça la lota livre. Lota livre, au Tobenga, à Waneti, lit. Lota livre, Zana Portigue. Bandi, Kisasa. Na bandi, lota livre, Nangana Kisasa. Lota livre, Nangana Bandiana Kisasa. Et Pojina Kisasa, Nazana ba papa Nanga Oba, ou Yantenga, Iba Makambu, ou le loke. Na koma bo. Bon bana na kati ya mboka Congo, bon ba orienté koma le lundi ngoza. Na ko zalana bango ke na mboka Congo, tozana tozaki na bango na mboka Congo, tozana bango susupeka ka na mboka Luanda. Ko bala ba formom sa ki kati. Ko tangi na ba kombo na bango. Bon ba papo ba formé ngai bazali ba kombo na bango ezali. Neti na kokio yebisa yo bo omona ngwe tranche mbala moko bo mutoto vandi na e. Na obenge papa na ngai poye muta oriente ngai nani kasi papa nguna oh ya fimbu nzube fimbu omona siko na minute honnête ke omona ngo siko honnête moi système moko boy donc papa na ngai o to vandi na epe na plateau wa ndeto za na eboy na opresente ke papa na ngai wa muta ba Alexo pe na msalo tengai po bazebini omoni nini ko lakisa mutu kikachi ezaka na mutu moko te. Et ça tout au long il y a chemin où ils allaient qui bat basé belé l'ingé tolobak. Mais pour le moment où kokoki koza nango neti ke présentement les années qui papa nanga nakoki ko lagista ok les anzu be fimbu neti na minute na Angola awa kachier ni nanga bangi sa ko penda so telemi ba bangi si o penda o pindo bi o so ki yebo nga inde na zabo na koki nanga kokima Nangola kacher wa koki ko bangisa nga zate po nga moko na na zana o kacher. Babeta ope. Non. Zela, zela. Maboko to la kote lo bena tina kacha pala ni ata ope na ba makofi. E mambo ope na le gars cameraman Christian Tibango ayi bien ko boya no ngote pardon. Bon, à propos ya maboko to moko kote la nga na pala ko beta ngai. Bon, na ebite wana e fona zonga lisusu na kuluzu. Fona zonga na kuluzu. Bo karashi. Karashika. Tout comme Karashika. Pourtant, on a déjà posé la question qui est au banga kanani pour nabi ke nakokyo za na bobangi ya mutu te pour ngamoko don ma seketele makangai. Maboko na beto te maboko to mona na betangai te. Maboko to makangama ne kuluzu na ngai. Me ngai na nute na kangami na pesa pesa ya maboko to. Me maboko to makangama ne kuluzu na ngai. Sikolo baweko to makangama ne kuluzu na ngai. Me ngana te na kangama na na pesa pesa ya maboko tomo me maboko tomo akangama ne kuluzu na ngai cheke yo pendo zaboye obetra batu makasi ende na umuno ofa so zali ubie batu babeta ka ope do gania kombe de fois de po comme na katamboka ngola katamboka ngola ndenge na zali boye na za mutu oyo na lekisi ba victoire na ngamwa mingi me oyebike na bitumba pe ko perdre zalaka ko gagner pe zalaka na ko pola combien de fois donc ko pola na ngai donc plus moins e ko ki o le ka deux fois te zana na muno na ba médaille belé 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 moi quatre médailles vendu wana ezenin première médaille non ezenin a Christian Tibango la biso penda il mange ba médaille na wana bato bazola na nga partout dans le monde entier elle m'a copie de moi belle vite la baronne balobi moi si a papi lele balobi jeune moro bien sola bien sera bien balobi na penda motema ya belle vite la baronne hein Christian Tibango la nga penda ba mange au première médaille non ezen première médaille na ngai oyo oyeza championnat provincial o na bundi na Angola premier championnat na ngai kokota na ngai na mabele ya Angola donc première médaille na ngai oyo na zwa na kati ya mboka oyo ya Angola ingumba ya Angola eza première médaille na ngai ya Angola.
Yami baliwa na namun ba komi Angola. Nyonso toi ezali a Angola a part mi. Otombo la biso to tala ngo penda cameraman azongo po bato bazolando. Bato ba Holanda po bata la bicha capacité o ya ba medaille o musala o nini o yo fuini nini o ngana sali na kati ya mboka Angola. Na Angola. Donc, ma médaille est où tu as qui ça? On a gagné là, on a qui ça? On a gagné là, on a qui ça? On a gagné là, on a gagné là, on a gagné là, médaille yango. On a vraiment, on a un quartier, on a un américain, pour bien tout travailler comme ça, là, encore. Mais bien sûr, on a un quartier, on a un américain, surtout, on a un TV partout dans le monde entier, on a un cabane, j'espère. Donc, on a une façon de technique, on a un peu de monter, on a un peu de toi. Même si culture africaine, vous comprenez? Donc, il faut ezala déjà ya ko présenter parce que tu présentes culture en abisso, culture en abisso disons. Vous comprenez? Les Américains tambe bango pe balakisaka o ya bango bazana. Mais ce n'est biso lelo ke ba Américain bazana ba charismatique na bango ba tazma o ezali ke ba sai la rapé makambu na bango. Mais yo koye baté, mais biso nyonso tutine to sabo et to ebike et lo ko nyonso ezali ke na monde ya kachi. Non. Fédération soyo kingai toute la police soyo kingana bundi na balabala ba okangangai minute aux un club si mama na minute oyo nazana club ya Super Jacaré Super Jacaré représenté à club wana si nazare représenté ya club wana o ezali ke makambo bele bele nyonso tout nazare représenté vraiment ya club wana si tano na club ni na voko mana ya club ya Super Jacaré ozoloba si na uta na maison mère. Maison mère, quand on parle les maisons mères n'angola awa eza super ignan parce que il y a des fois un mususu boy to ki koloba te ke to lo bate ke so ndenge ni na utana super super ignan to tina super ignan o ke club o ezala ki ke nango o eza n'angola o presque quartier nyonso to le kawana ba club mingi o esala misiko bo met to le kawana biso nyonso si oyo ezalaka makomami oyo toyoka kango neti na apocalypse oyo na kokio loba mwa eloko ya bible apocalypse eloba ndenge nini elobi ndenge nini ke bana na tango asuka bomona pe babeti ba papa mwana ye a changer makambo oyo ezalaki te me a changer ngo mwana beti papa beti papa si eza bitumba emso ko kiko ya boye chambo ngana kenda ki okota emso ye akoma ke sika wana te se yo ko mena chambo 15 ya sugine kana 11 nazana 666 tana bi 666 sona kitaka na 119
na bandi na 119 na zoya na yaka mabe po eluka kabadi loko mususu po yango malaine na osenga yo ya mususu boya ko assister na bakomba ya mususu botala babi loko mususu so na beleli 666 yo moko moni vraiment donc au comprendre ya mabe koti Non, c'est que ma bé vraiment écoute, il y a ma bé babi ma bé zo kota la 666 à Christian Tibangu, balobi yone makamba lobi mboshi li passa moté ma brilène, balobi li makamunde koti balobi jo fils mobala solo pe ngo ya mobalo apesa makamba mo pepe sa melakae, hein balobi je reste qui haut là. So na bwa ki oté na sali li sou moi, balobi je reste qui haut là moté ma ya fi o avant o Marlène Odia. Babi nebi ke place ane pesa kanda te zuwa te bato bakola nango we bape ke Marlène Dazana peut-être okoza okipe ou bien okipe to ane kwe babino anazongi pena mupanzi ya njube balobi yende maître ya solo pe ya malonga maître le lovu mato zio visite anazongi siko mupanzi na yo baninga bamonisi titre na bango balobi na bango verite ki fetiche na bango me yuzo bomba yo bio sel la force na yo atama boko ko zengio ya na robo ya ngote poza na saka che kacha nyoso ko za kacha tanga mi kacha asa na kisi iza ko ba bengana yo kima na pembe no pa Alexandra pe na Alexandra o da baleka baleka kacha tu iza la technicien iza kacha futur asa kacha asa na kisi po moto a développer ma solo na yimoko a développer ma solo na yimoko rosa technicien so na lona ko malanga fitse na ko pesa na makila les impact mo bosinyaki na la boya na nga ko nyama mbona na bunda na force na nga una sala ki dia pa na nga buke na za protection na ngai na bunda ka technique na linga na nga mambo wa kisho na bela mingi mingi te lwanda njube kacha ni na ngo penda so ba tele ni so bi ko to beta yo be oyunzi maka obinga pena katia luanda soki nga na zate katia kinga longwana na club na bino na club aninga msuspe wakatia bazana bango bele ba msupe to bunda na bango na mte bazali mais premièrement na tangi na katia ona mona kazana na capacité pena ko bunda ona tala ka bakoma na eto so na tali pe ko mona bi ah mona mayo bina so to bunda na epe bo so pe na salaire ko betanga Neti natanga wana campion tovada mwana poto na gato azalaka nipi mi mo libanda ya mo pa ya kana ya na Luanda yepi na musona tali pe na bo so na buna muto yo a ko compliquer nga me na banga ka eti na kobeta e no pe na bunda na no muto so be ba chebilo mi bale komba bo j'espère obeta yo ver obeta yo na katsa mutema no ndo pe ndo lo ni na sentira ni na travaka na banga ka ete na yebite place e pas ali tam so banga na ngai me nga bena na tala kana senga un jour to bunda na ependa kumba mo bunga na ependa akangi pena kaji det na sal mo amnene ba ti penda boto ba bengi si bena ba ba ye ba entraîner ma mbuto ba ti a ti sentir na ngi na ina tu na yo na ba ahmed ne ba kaji bunda kaka sa peuple mais aussi pour sa public bien vous jouez la cabo pinza bon ou bien car la monica en juba ou n'a que tala la souka on va tout le monde à quoi faut zoki zoki mais quand bon ou tina poche de n'est que traité ou bien pénis à bon ou tina gouvernement et angola n'est bien et soigné bien avant la inzu bena bunda nazar responsable zala moi si nabana aïe bunda n'a habitu ma moya toa na siso bunda la misimo na ngape na poche na kisu pita si non sa elo te non sa va avancer na jwe la ngo mke ekota na poche ale na nani na federation angola ba futa ngambongo pa banki na ki na rapena site mbongo na ngambongo koti na futi ndako na lesi ba na nga na sa ba faire na nga ya moni boso na ngai awa kisu ki ko jwela nga vraiment na ebite so ke za njunga ma fami ou bien nina bata catholique pour ne habito tia moi ba sainte sainte na katia e koma e akulia mabonja ba odie sa yo
Eza kupani nozwe lango na kozi ya nini, obunda wapi, place nini. Nde tele mili boso na mama. Ya, o kupi oyo zomo na oyo. Kupo na zongo dia ya 11-11. Na zongo na Tomboko. Ya Angola. Na zongo na zaka na Mbanza Kongo. A bengi su tourno ezagi na, na Tomboko. Nta pesa ngai kupo oyo. Izali gouverneur. Nta pesa ngai kupo oyo na Tomboko. Gagnant ka? Oui, na gagnant. Ba photo ezali, ba épreuve belle ezali, ba image pe ezali. Ezapenda kupo pina na zongo na Tomboko. Ok, merci vraiment. Tu connais comment on a su que l'émission a bissé sur www.com Congo Dialogue. Je suis maman Francine Ngembe Balobi Strata, juge à la journaliste et une des macabre. Tom, si vous voulez, Balobi, on a pinda, c'est mon cordon à moi. On a pensé que respect ici, Kazali. Nabo santé bébé Kerlen et bébé Tarfossette, Divine Mayamba, Aza Mayamba, toute la famille Mayamba, au Bazakoula Nanga de Prix Congo. Sans oublier, voilà, ben, qui est petit Nanga Moko. Jafet Ipoutou, la bosanité Pati Kandolo, Balobiwana, c'est mon frère, un petit frère à moi encore, Gilles Kandolo, Balobi, toute la famille qui zungue, famille Mayamba, la bosanité maman Abimisa Marlène Odia, les Pendako Malélo, journaliste, maman Passi Kizungu, Dorothée Kizungu, Toms Kizungu, Balobiwana Penda, Balobi, un metov de pas fruit du Sion de Makambo, Peggy Pekos, Balobi Mobalo, Pesarabasi Posta de prix Belgique, Yon de Makambo, Yon de. Recette comme vraiment sous la émission na biso bato balinga kayo bato balanda kayo pour ba joyo boki ko mona ndeni ba dédicace na yo bato balinga njube bozaki na posa bo mona na www.com congo dialogue azali vraiment kachir nene bi le mo bomoni ba médaille na ye bomoni ba coupe na ye sans flatterie et ça te que ndeko de fango akinde ko lukate na bunda ki na makasi na ende azui coupe wana abunda ki na makasi na ende nge azui ba médaille na ye. Par remerciement na yo numéro contact na yo kuba zoyo bakoki kozwa ndenge ya ngai penda Congo tutika monde entier o azana posa o valino na ngai azana Angola 00244 94 91 18 66. Ya ba fan club na nganyo so balinga ramet nzube yo mboti na bina to minga ko lobete nzube yo azalika ka toujours aho se pesara toujours monde entier place pour répéter à fixe. Oui, biso travaka chaque jour dimanche ne tout travaka na tongo travaka na golf doge référence na banque BFA so comme na banque BFA. Nous avons surtout à mettre un jour de relaxation à la moine, à la moquise, à la coco, à la nana, à la place. Mais vous avez combattu ou vous avez préparé pour vous qui vous bunda? Oui, tout le monde a combattu quand même tout cela. Je crois lobby, je crois que vous avez marqué la jambe. Vous avez combattu la maquille, la bain qui s'est engagée, il faut que vous marquiez la jambe. Ok, merci. Bande pour balandi émission à www.com Congo dialogue chez maman Francine Ngembe balobi maman oyo aliki ba maman tout na respect na kitoko zandi de maman Francine Ngembe tozoni nous pandi na yo champion ba numéro contact na yo ba kwa linga kayo ba fan club na yo jour bo répéter jour bo sala ka répéter bien ba combat au pesibiso bo bundaka jour nini air nini date nini bato ba linga kayo. Oh, beta beta bango, oh, beta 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 yo, baza malam, baza fabé. Il faut que vous savez, oh, kaka. Votre passe balinga ka otro, barre merci, mana yo, na bandeli li sous, bato balinga ka otro, na ba o balinga ka ote, il me rend contact na yo. Ya, merci beaucoup, maman Marlène. Bon, il me rend contact na ngai, baza na Angola, na Luanda, il me rend contact na ngai, eza 00 244 949 53 81 84. Donc pour nous surtout basui numéro ana baoyé bandé ni baoyé ko atteindre ngai nazana ville golf doge nava na ville golf doge entraînement toza na chaque jour tochoza na ba milulu a makasi le 8 mars toza gezaki na ba combat le 8 le 9 le 10 ba combat ne sila ki préparation toza na ngo sikoyo
donc naza les plus sollicités neti na kati Angola disons donc neti naza bo na osala contour ya Angola mobimba o ezali ke na osala ba voyage contour ba fan 666 ezo reni 66 c'est ma casse vraiment donc le kumu na satana makila ernion surtout eza avantage. Mais il y a un aspect la camine na bafani na ngo balanda ka tout l'état fantôme da Cruz na bisibino kaka donc ki na osala nanu tournoi ya Luanda ya ba province ya Luanda nyon surtout ya Angola de poche nde sugi na ye to che siège to vani na siège siko na banimba la moko palo la siko yo Luanda siko yo beta et puis na lobeli mingi te ke club na ngai on a lingara mingi super jacaré ba technicien makasi ba de best ray de best mwana wana ko sala 25 lou lupemba donc c'est de maboko bespe mandomba sans oublier maluku daluta mwana mabe maluku daluta so na bi maluku daluta ba tunsuba o comprendre te donc liboma ya bitumba donc yangwana. Ok, c'est la fin de notre émission sur www.com Congo Dialogue chez Maman Francine Ngembe. Balobi Bomoni l'a invité dans la Yamba qui Bango Bazala Katia Ramine et Pia Solo Yamalonga. Et ça, il va jeter Bomoni ba coupe na Bango. Bomoni ba médaille na Bango précisément. Faut que ce tu Bango va rappeler ba médaille na Bango. Médaille en Ouzamoua bien quoi. Ba médaille na Bango Yango, yo Bazana Bango ba sombate, ba défate. Yabango vraiment, Oyo ya. Et quand Katia Njube, Balobi médaille Oyo. Ezaya Njube Balobi coupe oyo bulomo boza komona sur www.com Ezaya maître Njube nabi ke boza ke belo bandai kozela émission nabino elengi sur www.com Congo Dialogue Africa Culture chez Marlène Odia. Je dis un grand merci à le grand caméraman Christian Tubango Libandia pisse babi bona muluba o apesa ka ba image ya solo pe ya malunga na bosanité Stratalun de l'écran journaliste Toms Voulouge Balobi Yende Cordon Balobi Martine Boabois de Pra Fred Sile Balobi Peggy Percos na zo ki appelle no penda leona 6 na ebsa ki na kozana tourna de Paris talara yo ya zo préparé penda bisika malamu pour Marlène Odia ya Pinza na bosanité Belvie to la baronne Motema ya Papilele Balobi Marlène penda avanja azana na alliance te mais azande occupé. Balobi jirais qui ou la motema Marlène Odia Mobalazo Pesa Marambo Balobi Ebena Motema et Marlène Odia Balobi Papa na Melina, Papa na Kirlen, Papa na Tafosette, Papa na Plamedi, Relina encore Balobi Relène, Yene Mwana Souko a clôturé Nabi Kibozaki Ebele Nabosaniote, So Nabosanio na Sali du Soumou Balobi Mboshi Central et Motema Brilè. Jofis, Nabi Kibozala Kibele, on est causé là. Et Michel Lengi, qui te se retrouve la semaine prochaine. Ciao! CongoDialogue.com.